Kulula moko. Ba tata ye ba mama kia mbote ketu eh? Awe tukolele beto mpe tuletezi o nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo mosantu tolandi mateyi na biso na kati na ndako ya nzambe ndenge bauti koteya biso Wana nde bilei na biso ya bomoi bapesi biso, yango nde kobatela biso moi mobimba. Mpe baprograme nyonso lingomba abongisi, biso nyonso tolandi malamu, yango nde tokolanda mpe kosalela. Mateyi na biso ya mikolo oyo ntango nyonso ete tozala bana botosi. Soki totosi maloba ya batata na biso nde tolongi. Mpe soki totosi maloba ya batata na biso, tokozala nde na kimia na mokili oyo Tata Nzambe apesi biso. Kimia oyo tozali koluka, tokozwi yango wapi? Na Yelusalemi. Eza maloba ya batata oyo bango nyonso misato batikaki. Papa Kisolokele, Papa Dialungana, Papa Diangienda Kuntima batosaki maloba ya tata na bango, Tata Simon Kimbangu, mpe malako ya Mama Mwilu, ndenge toyebi ete Ba papa batikalaki bana mike. Mama Mwilu abundi etumba wana. Ba mama ndenge bafandaki na biso banda koyebisa biso boye. Mama Mwilu tango nyonso azali koloba ete soki akolonga, ye soki akolonga. Pe likambo abandaki koloba ete Basi to ba mama oyo ya bakonzi ya liboso ya banganga Nzambe balongaka te. E soki ye mama Mwilu akolonga, alongaki to alongaki te? Mama Mwilu oye! Yango papa Diangienda abanda ko repeter toujours eke ba mama tozala na bizaleli ya ba mama Mwilu, biso ba tata tolanda bizaleli ya tata Simon Kimbangu. Soki totosi wana nde tolongi na kati na mibeko. Likambo ya tata Nzambe toujours soumission. Ndenge wana papa Ndunge yango botangaki na theologie soumission na likambo tata Nzambe total. Yango biso balobi ete bolingo mibeko mpe na nini misala yango tata Molimo Mosantu papa Simon Kimbangu Kiangani azali korepetele biso ntango nyonso. Toza komona yango ndire liseki, kasi soki tozwili yango na liseki tokomona mpasi. Eza boye te? Yango lobi le 28 septembre tozali kokanisa kosopana ya makila ya papa Dialungana. Nyonso wana mpo na nini mokili endimaki te, endimelaki te eke papa Dialungana akoki kozala Nkolo Yesu. Yango basini emonanaki, accident esalami, e likambo moko ndenge tolobelaki yango. Accident ntango esalemi na kikulukuta wana, mutuka wana okondima te eke papa Mfuma Mbanza akoki kobika. Kasi ye mutu ya yambo afongoli portière, akiti, abimisi bato nyonso bazalaki na kati na makila na ye nyonso na mutu. Ntango asilisi kobimisa bato nyonso, bamituka mosusu ezwi bamalade bamema na hopital wana na Saint-Luc, lokola bapapa Luidi na bato mosusu. Kasi ye moko ntango ekomi tour na ye, motuka nyonso akotelemisa mpo ete emema ye na hopital. Baza koboya, batali ah, moto akomi na makila makila boye, baza kokima na bango. Motuka nyonso akotelemisa. Kasi motuka mosusu eye, mundele azalaki na kati, Renault 4. Ye moko mundele wana na volant atali, alobi wi, nakoki kosalisa yo komema yo, kasi ah, yo mutu makila na makila boye, me luka elamba oyo ezali ete otia place okofanda po ete ebe, makila wana ebebisa motuka na ngai te. Ye moko papa Mfuma Mbanza azwi elamba na ye oyo abanda kokatisela suki, atie nde akotaki na motuka. Mundele wana azwi ye ti na hôpital ya Saint-Luc. Ah, donc bango mpe mindele bazwaki likabo na bango, rien pour rien. Wala koloba ete papa Simon Kimbangu ayaki kaka mutu mpo na mutu moko te, mpo na biso nyonso, mutu mwindu na mundele jaune. Eza boye te? Ah, biso bato toyebi likambo, biso tozoyoka likambo malamu, tososola na esika wana. Donc ye amilakisaki ete ye Nkolo Yesu. Eza boye te? Donc kuna na Bayuda balatisaki ye ekoti ya nzube oyo ezokisaka ye. Awa amemeli yango na forme mosusu. Wana Nzambe te? Bango nyonso baza wapi? Na Yelusalemi, eh? Ah. Oyo ya kolonga te, ah. Bozoba na biso moko. Eza boye te? Tozala kaka na kokangama ndenge Tata Molimo Santu Papa Simon Kimbangu Kiangani aza kotinda biso. Bosala boye, tosala na biso. Tozala bana botosi kaka na bolingo, mibeko pe misala. Tongo ya lelo toza na Titsani, batata na bamama mpo na bosombi mazout. Nyonso wana eza na compte ya misala ndenge bazali kotindela biso. Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialungana, oyo tozali kokanisa na ye lobi, abandaki koloba likambo moko tango nyonso. Kuntia ntangu kwau kusalulwa kanti, kuzuluka kusalulwa ngako, nkitutambulanga kuno. Sendo. Awa tozali na mokili ndenge baza kotinda biso na misala ya lingomba, misala nde yango wana. Kuna na likolo bakotinda yo lisusu te ke sala boye, sala boye. Kuna tokozwa kaka lifutu ndenge tosaleli awa na mokili. Yango tozala bana na mayele, tosilisi boye na tongo ya lelo, nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Mukunda lukuna tini. Kulula moko.